émission Découvrons nos artistes, la pesi bino mbote bisika nyoso bozali. Wana vraiment naza sûr que bozali ko sepela po ete bomoni molobeli wa bino oyo vraiment ayela ka bino ba news. Ngana lobi awa na télé web TV bokozwa nde ba news parce que nga vraiment na kendaka nga ko lokota to ba kaik, moi j'aime pas ça. Yango na pesi bino mbote bisika nyoso bozali. Vous qui nous suivez sur internet, nos amis internautes, vraiment mbote na bino. Bino bato bozali États-Unis na lobi hello, good morning, good afternoon, good night. Donc ça dépend ya tango oyo okolanda émission oyo bino batupe bozana Angola bisika wapi la Queen Olga Lompinga sala mosala na yena groupe Olve Jimmy na princesse Florence Matondo Mido na pesi bino bon dia, botarde, bon noite. Ce qui peut écouter aux olia, bon appétit. Ce qui peut écouter aux la fête, bois festa. Donc Bangola, nos brésiliens, na pesi bino vraiment bon dia. Na lobi bino batupe bozana mekilia poto de kabunga. Moi je vous salue. Bon après-midi, ça dépend. Il y a émission de Rosolayo. Ce qui peut vous la makamukitoko, na souhaité bino, ba bonne soirée et ba bonne journée comme d'hab. Alors na lobanini, avant na kota, na pesa bino sujet émission ya lelo, de la lingraka ko yebisa bino, awa, place au nazali, ezana Galilée. Galilée ezana terminus, et pas ya boss Félicien Kindula, asa iloba kitoko ko bana poto soki boye mo pemi maya moto malili, makambu nyoso. Elengila kotala. Alors tango bomoninga DS Lompinga nazali awa na kati ya télé web TV ah bisiko DS aza epa ya boss aza pa moko na lingaso na pesi boss na ngambo tantuka na télé malaise moi vraiment caméraman sérieux yo choix toi tu es puissant en tout cas na télé vraiment bozora nga bien naze pa boss na ngai boss na nga Kosama projet Kosama mobali ya mbinga ngamoko mwa sambinga mobali afungola ka mnoko DS Lompinga akita bozonga bien ko DS Lompinga hein et pas ya boss projet Kosama mobali ya solo ya mbinga l'équipe binoko il est boss maboko banque donc il est vraiment ce qu'il est héros pamba alors caméraman azo la fierté à DS Lompinga ou azo mona pa ke tango mona na bimuli kitoko c'est comme ça que je suis hein. Donc c'est Yoshua. Yoshua, il est puissant. Quand tu as besoin de la puissance, tu viens chez Yoshua Yamashia, nulle part ailleurs, na télé, web, TV. Alors, na rozala monté ma bête, la sa coordonnatrice Tania Weloli, moi na mukie, vraiment na makamna ya bien. En tout cas, ce qui bobo kondima, ngana Thérèse bino, bolia ba fleur, bomé la poison, poète, beaucoup fakufa la bino. Alors bande ko balandinde kala lobi bambote na bino bambote ebele. Alors on appelle ça bino siko sommaire ndenge to bakala no poto. CG émission na ngai lelo ya découvrir nos artistes. Eza été toujours le bela motema mabe. Alors na kati ya motema mabe wana tokozwa ba sous thème na ngweza na kati. Mais toko panza penza motema mabe on attend na zolo ba motema mabe na pesi Félix waze kwa mbote belé po ete moyembi ya solo oyo aloba ete motema mabe ndeza richesse ya ba congolais. Alors aujourd'hui na kozala ngamo kote na plateau na bengisaki ba artiste ya solo na bengisaki bato ba presse na bengisaki bato oyo bayebi koloba oyo bisola bango tout lobela na musije yango tout maniola mais na ligi ko yebisa bilote bato na bengi baza bala concerné à motema mabe. Cela veut dire ete Tania Weloli aza victime ya Benjour moko na chaîne moko la rotaille kotala pe géri oyo ngana yebi avec certitude garçon moko vraiment abimisa ba pomba abimisi ba yamado a créé vraiment bato ebele parce que na mayele na ye. Quand je vous parle c'est la tête bongo et on a zaration na lobi bongo na kanisi Jupiter Bokonji artiste moko o azo la fierté na mikili ya bapaya azo kumisa Congo ata ko Congo ko lela nzala ko finga naka neti ba film ko bazo bima na télé pour la ko samba biso ba DS tozwa temps na ipen ba prof na ngai so na lobi ba lobi la zaka mutu mabe kasi lokwa botenga ka kimia na vandi kimia na mona souffrance ya kotanga classe parce que je suis orpheline de père et de mère na zwi licence ya droit so bokena yel ka bokutuna na kena ipen na sali gradua na kena SMICOM na sali technique bancaire bisiko ngala sola kala bato FM ba professeur minene on a vanda kala bango pa école de finance bazo pesa boto si bongo yo oyeka lobi rescapé ozo pesa ko lela ramowe otambola kala sima ba kufi na kotambola sima papa na ngate parce que il a fait directeur professionnel et au FIDA batelo so bayebi mais na ko lela kala sima mowe te balobi laisser les morts enterrer leurs morts yo okoyeba sort nao ndeti na benga ki bango pour bazal victime ya ba
insulte o epesa qui passe yango nazoloba bakota pona benga ki bango na téléphone ngana benga kala moi je dis tout ce que les gens disent tout bana benga ki géri ba fingi yo zamu talo poso na benga ki tania welo ba fingi yo bonabo yango lelo nazala bango na plateau poto la sabato motema mabe bana poto botala no lenge nini bopesi confiance na bato buzoba po ba finga ka bato est-ce que soki mutaleki yo fo finga ka vraiment Yoshua zwelanga ba inviter nga on bazala vraiment à l'aise baza spécial pour nous. Salut Géry, ma popo lui aussi. Pas bien comment on a le poste au gars. Banda mapalangai, Tania Wiloli. Pour vendre pour. Ma popo lui le faut. Pas de comment la dit l'auteur que vous avez l'émission de pour les artistes. Les lots comment si j'ai ça nous a monté ma vie. Et ma soutenir mes amis. Poété, bateau, machine qui est en tout cas, bon, vouloir en quartier. Moi, j'aime du tout ce que les gens disent tout bas. La négativité, la salle, analyse. La négativité, la lobby, la pour bon, va finir par monter. Ce qui est bon, batalité. Cela veut dire, la ce qui est sur la personne qui est béni, la cocha, mais la bonne de la cocha, pour la télé web TV, la bosse, la bateau, la publicité, la site, la maman, mais qui est, il y a quoi pour finir un bateau, ma bosse, voilà, bon côté. Voilà, le bon côté. Vous dites que la prochaine pour ça, à l'équipe, il y a un papa, bonne santé amis madame la DS en tout cas d'être aussi officieux merci beaucoup de venir merci beaucoup la yo dit pour y avoir comme ça car il faut respecter presque quand même et puis moi de la réunion ce que on a partout dans le monde entier comme detox na bino les sites au na ya na internet na ya la pour la tête pour passer mais pour ça la comme merci de pour ça na yo indi mama oti vraiment na zote ko benga yo parce que na yebi ba valeur na yo merci Tania boni Tania Wiloli na benjo ye na sipe makasi bote nani bote madres bote ni ko fana manyoso bote ni ba manyoso kia télé web TV donc na sipe vraiment et ça toujours ngai ma fan na ngai maman de Sabine Sakinga nayoka kisalenga pasi ona dinaki tuye beaucoup sur le merci bandeko balandi en tout cas droit de réponse ata toke na biso na université balobi eza bongo mutu a le droit ya pour répondre et puis bandeko na ngai na ye a vona pour tangisa bato droit te mais boyo ba ke ben silte eza ke ce qui tombe la justice vraiment bakokanga yo parce que Congo tozaka na biso pays moko hospitalière et puis tozaka bato malamu ato fingi na o moto a saboté kaka mais c'est pas bien pour toucher la personnalité ya bato nde bomoni faire ekola tanga lekaki na TV ofinga nomonaki memaki na prison ata kotolobelaki yango ke komema baninga na prison eza malamu te mais quand même ntango ozali kofinga moto lokola Géry moi je le connais en tout cas bozwa bien abimisi pomba na bandeli yango lisusu abimisi bayamado asali bato ebele oyo baza baartiste donc il travaille à l'œuvre de l'esprit et le la kacha TV na sir et belé à milieu à abonnés au boza na télé web TV pe au boza la chaîne belé botala kaye parce que aza la chaîne partenaire au peut aussi les membres d'émission et belé aza mutonga la respectera parce qu'au fin et pourquoi asali nini tanya lokola vandi boy aza mona moke mazaka même na mayele na ye azo coordonner émission na ngai tala na nga âge na tala âge na ye mais na ndimi aza la coordonnatrice na cela veut dire qu'il y a quelque chose pour la ko finga est-ce que faut-il obalaka na ko finga pour la motema mabe en tout cas c'est déplorable yango boy na belaki bango poto sonala bango na biso binope bato bolandaka biso boloba vraiment soki makambango ezali malamu bo encourager ka bato ya bongo te bo encourager ka bato ba ko bebisa télé te presse tozali quatrième pouvoir et première puissance dans le monde mais presse c'est comme bafoué pour être ata outi na okaka landa ko internet binope bobeteli baloka maboko baye pour la nini ba osala ka bondumba baye pour la nini ko sala ka mababuzoba ko lakisa ba mabele ko lakisa ba biloko ezala sensité. OK ici c'est on toye poto mais information vous avez le droit d'être informé et formé mais pourquoi bongo ko papa hein tala âge na yote vous avez mokolo makasi bongo yo ya utambola kana sima mowe oh ya kitoko te Géry en tout cas et ça qui m'a passé ça qui m'a passé songi na ngana yoko chango na télévision ce qui bato ba komona mo mabe mais na koyeko ndima te ndeko na nga auto souffrir na ba classe auto moni passe et pour cela musala makasi na Congo lokwa ba Congolais bazala mitema mabe bandima ka bato te ngana ko ndimo na ndima kayo yango moyi na benga kio na asira kotala ki yango ndenge nini
bafingi yo ozali lokoso bafingi yo osalaka mosala kitoko te bafingi yo makambo ebelebele bakabela ba telefone balibaka ndo ridicule lisolo yango ezali boni po mokoma na mafinga relaté penza spécifié bato mo par mo bayeba bokomi wana mpona nini. Merci beaucoup maman nanga DS. Vraiment naza choqué makasi ntango nazwaki appel na yo na appel ya bandeko mosusu et voire même na appel ya tanya molimo tozali na plateau esalenga mpasi makasi moni makambo na sina limbai nanga même mama nanga mwa olela mama nanga kutu so ayoki likambo ya kolela parce que nauti koperdre père nanga même pas 10 ans naza yaya liboso nga na ye internet te mpo nazwa mwa sapoto te na ye internet mpo nasala mosala et puis mosala ya présentation na ye yango par hasard te naza formé dans un art dramatique même si nakenda inate mais soko yé moi na troisième même au bakoleo on comprend que on a bagage donc quelque part on a un kamo makasi surtout thème no tché on était mamabe en tout cas batapoto bo aider biso makasi on a ebiki to vivre na batapoto pour musalo to sala bino mtu tala mingi bo conseiller abandi on a bino mususu ba sala ba site ça là patron c'est pas bien là c'est déclaré qu'il non ça là sur le site parce que banda na bandi première site et puis bato balobana j'ai vu ça pour changer la site mais OK t'as la lettre site où le ba ça une émission ba film là na signé contrat na bangote Nathalie Kibomoto na ndimi ko travailler na ye et je fais 10 vidéos oyo eza na 5 à 5000 vidéos. La vidéo me suis appelé éduquer n'a pas problème mais je suis étonné il y a au monde bazo film en Algérie et le quoi n'a trop sensible avant na ya pas nous na sina ni kai pas na luki na soigner tant que batu boye ako salir personnalité dans la beauté nga na tourner na sali onini pour au finga na la fille on a simba micro donc on a autant à combo serre nga moi si y a des faits pas bien. Il y a des utilisé maniqué affine dans un micro dans la zone de koso na lié comment on appelle koba tozo sala musala na pangu na yo tozo sala musala tozo ya tous les journalistes tu vois tozo sala musala tozo na droit ya kolia avant ya koluba mais oui bien sûr il faut balamba tout il y a na éviter balanga na ba pièce à TV na bimisa ba pièce à TV na mandolia to caméra ninge za ndeko na zo filmer na zo na kuka na mandolia ko na sala émission mais il y a aussi un cours et en tout cas il y a CP à temps qui na téléphone va pensionner dans téléphone il y a 6 000 comme maman na autre zone qui et mais tout le monde soit bien il y a moins cher tout le monde soit bien Android matabi so Android ba chelo matabi si téléphone mais au fin on a la TV na boya ki biloko wana ba je refinira ba boss internet bon non ya on ba kamoni avant ça la site internet tu mets les moyens au tchema tous ko yesa ba tuté que site na ngeza ya sika ezalaka ngai makamona te leti na ngane na kota na kusha poto makasi je fais maintenant 6 ans à l'internet na bandi première émission na nga matanga ya yokozuna botala bana yokozuna ko fait ça combien des années première émission na yamba JBT na yamba wira te na yamba fali te mais na yebi na yeba ina poto na yeba ni pona site wana te et puis na za so ba finga na musala oyo mais là normal ya plus gérer parce que ça fait mal bande ko balante tant bozo ka penza ke mutazore azolo baboye ngai commence na nga passe parce que maya miso vraiment ezobi mangai vraiment ezo sala passe makasi na moni pe yosho ya machia yo ki souci pour être oyo toza ba créateur na il est Dieu quoi parce que azape na DS quoi tant biso to kela ki mokili oyo na nzambe alobi faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance pour que mutu azala à l'aise les insultes c'est pas bien ndeko nganga nena lobaboye yo oyo kufela déjà mobali en tout cas on mema kombo ya moyi na mabete parce que il faut to valoriser il faut to pesa moyi wana zalaki artiste congolais et pour nazo senga la famille ya babia vraiment bino tozo la daso baki c'est jour abino so bozali wa libota ya babia ezali pasi mingi mutu moko boye atambola kana kombo la ya mwana la bino oyo asa akufa azalaki artiste monene pe afingisa kalolenge wana en tout cas ezali pasi mingi ezali pasi pe bande ko la biso kaka ndenge gérer auti ko ba ko ya mikili poto po ete bino nde bato botala ka mingi vous êtes partout dans le monde bo aider biso muzoba ekomi ebele na makambo oyo
TV en ligne ezali TV à lobby ezali te ke TV moko boye bato baye kosala ka buzoba bakomi kofinga biso kutuke totanga te bakomi koponi fuati parce que tozomona ke muta yena eka na tongo asimbika micro alobi na eka bilobela bilobela bana poto bolule bopesi ye gaz mais botuni te auti wapi asalaka nini aye kosala peni na TV mutu mosusu aza kaka bilobela neti oyo aotambwane kaka na kombo ya moyi babia pe atoname tala kaka makambo ndenge ezolikela ezosala mpenza mpasi ame na yo lelo ezala dévalorisé et pas il y a moi si moko boy moi je ne sais pas ce que na bibele nini en tout cas mibalo bakufa boponaka pe basi bila pe bandeko na biso botikali avant de trouver une femme cherche parce que la Bible nous dit celui qui trouve une femme trouve le bonheur bolukaka mwasi moko te na nsima na yo akofingisa yo mama tani kasi yo likambo yango oweli nini balobi oza gorille fi wana fingo oza gorille fi wana lobi oza misu minene fi wana lobi ozali ndumba alobi makambo ebele oyo elemisi ata bato na mikili ya poto oyo balandako na mosala osalaka osali bango nini bowoli nini na tata wana ya mokolo wana tata wana asa beti bakashe ebele na kompola te mapakola pe fo de terre pa bomba te na ye mokolo ezala kosuko ye la mai ya bazonga mikili ya poto wana mwana mbala. Bon, merci beaucoup, ODS. Mon ingane naza bwe naza mwana mwana naza epounya nitiki. Tant ko to bato mususu o ba yebi famille na ngata ba mona ngai na ba télé boy ekamwisa ba. Est-ce que yo mona ba weloli? Mais okuma ko le ka TV? Est-ce que papa na bino, est-ce que boy mais eza musala na ngai. Mon ngai na sisi université na ngana sciences nous avons ngana na donc ba art na bandia mona âge à 7 ans na ki mannequin na défilé na âge à 7 ans boyo on va prendre ça ba publicité na ba boutique et voilà na sisi na msala na ngawana et puis na commencé la théâtre famille tel mais non mon biso famille na biso tout temps et puis voilà il faut qu'à ça les locaux comment on dit ni na bito pour ça c'est sa famille na comme na science infirmière na science infirmière na banda na six université na ngana ebile ba pesa ka professeur mbongo bote tshilanga ba point na ebite na sala kama ngana ngati na six classe et puis na vie formation na ngaya ki journalisme na ndelo na comment le canapé na le comme par hasard parce que c'est le président ya makila ilo kono lobela liboso pona ngapo na benge ni grandir parce que za maman aza kutu mukolo maman na manke. Donc ça fait mal. Parce que ayebi nde na respect akaye. Nga za na ba carrément ou peut-être des ba finga na wana ko lukana buzz. Non. Ngai tam no ko la na banda ko lobango ke rat na ngeza laka. Tom na ba ko epsa ba pa ko na ngala. Ko na ngeza laka na le kana bo hôpital na pesa ba biloko na sunga ba bola. Na ba kisko ko mona ndeni na ko sala ngote na za na mwa mukini makokini ekoki ko bimisanga ndeni na osala ngote. Tant na kokoma na musala oyo ya TV na lobino eza na kokipe ko profiter nango na koma na kosala émission na bola pona profiter na sunga batu pe basunga batu na nzela na ngai na sala yango pona kozwa mbongo te na sala yango pona na bongisaka lobi na nga na nzela ya ndola ngai banda na komi kosala musala wana na site wana nanu te boss wana atikali kopesa nga mbongo tanya mambongo yango okende transport kende oluka mobolo osala ne transport ou bien bafoto eza wana bafoto wana deja nayebi ke bafoto wana deja eluka nde bato bayaka koluka nga na ndako batikeli nga basaki ya loso napesi babola napesi kanisa nasala émission na mama moko boye na mama moko boye abokolaka mwana ndeko nazala liboma mwana ndeko ne abota bana boss na bisati kala kopesa nga mbongo te kuta tia kutu numéro na ngai te atia ya ye ko babenga ye ngati kali kozata mbongo mwana te mais chance bato oyo bazalaka na numéro na ngai ya kala li baresonne mwana mwasi oyo na toyebi ye poto nakotaka sika na bandi émission na nga babola bakoma kotia numéro na nga nayebi te soki bakantisaki na émission oyo nasalaka naliaka mbongo nzoka nasala yango na propre volonté na nga kutu eriskaka kutu omoi ata mosusu mpe bato yango tosalela bango omoi ata mosusu bato poto mpe batindi na bango te nga moko na propre volonté na nga na kokende na ndako na biso na kongoli ta mosusu congélateur nazwi biloko napesi mpe nazwi mbongo napesi na bamoyen na nga moko
autant mosusu nini natalaka mbongo natika kosenga te mobola mo batindi azosenga nga pesanga mbongo non nauti kosala émission mo dernièrement bafani nanga bayebi na mwana mombo moki abimaki bebe mwana wana bebe bazo atia numéro na ye moko bato babengi nga ke soki bato mosusu balobi ke batindele bambongo nzoka eza biloko mo donc comme si donc ezaka mpasi na boyi naloba ngo mpo ekosala bien te mais eza mpasi mwana wana nayedaki nga moko nasomba elamba te même nzambe de butafutanga parce que nde namoni nga bona somba elamba te loba ta mosusu tantine nanga Monique oyo aza na Belgique na pesi ye bambote yo barelation na nga batindeli nga mbongo donc na ta mosusu batindeli nga peut-être bilamba nde bakoli parce que nde nalata bezala toujours tantine nanga na Belgique mais soki barelation nga batindeli nga mbongo nazwaka mbongo nga nabi oyo eza pour l'église oyo namoni nasunga bo nasalaka yango mwana wana lelo akomoteka ata makala akomoteka makala soki aza na eloko abengaka ya tania boye na boye napesaka ye natalaka kutu te nona nasungaka ye mpo eza ndenge na nga na mosala oyo nga nasali na kati ya site wana donc nayebi te nasali ebele mpo tokutaki yango na bavi moko mokie tokutaki yo na bavi moko ya mokie nga na moninga na nga moka totravaille dur bafani bayebi totravaille dur et puis nasuka azopesa nga $50 mpona sala nango na $50 kutu wana omoni kata bapesa nga $50 wana ntango na kiti tanie nazobela nesi tonton moko boye alala na nzela mama tania amelana na mai ya pio mai ya malili ebomaka te ndenge balikolo balobi ya solo ezali mpasi mingi bandeko balandi kasi nayebisaka bino ke de bonnes choses ne dire jamais parce que tozalaka nde totalaka minutu na kati ya tele tolobelaka mwa minute moke me nga na bango tokozalaka ye na defile ya batranche ya bémission mpona nini tolobela nanu motema mabe oyo epesala bapatron na biso ya bachaîne ezala awa na Congo na biso awa ezala bachaîne na biso oyo eza nini ntango osali chaîne soki okoki te tika bana bato tokoma kozwa ba $20 tontima po eza mosala na oyo osali soki osali yango tozomona lokwa makili ezolala parce que oza nango deya na nzoto tozwaka ba $50 oyo mbongo tokoki kozwa te momoni te mosusu émission moko osali epesi 5000 vie oye awa okosibala bato est ce que peya ndenge basa a toloba pe gérer a peya ndenge aza bo bokotraite lokoso en quoi okoloba le téléphone à $30 ya kokosomba te tania ndenge afandi awa on se le dise okofinga ye gorille pourquoi bolinga kofingana puis mama DS naloba eloko moko boye tantine nanga maman parce que oza kokoza même koko nanga grosse oza soki na 60 quelque yo moko oza soki na ba 40 quelque pas bovandi na bino bosimbi na bino caméra bofinga mwana bota moke oyo akokisi même pas 27 ans alobelanga likambo kolia nga nakoli na pasi te nga nakoli na et puis ofinga gorille par rapport à quoi miso minene par rapport ya quoi miso minene ezalaki te koya fierté ya mwasi nalingi tozala mpenza na douceur parce que émission nalingaki borépondre nalingaki kaka totalisa bato boliboli motema mabe ezali partout vous êtes vraiment obolingaka émission ya bino découvrir nos artistes botala ndenge ni baartiste baza mitema mabe botala ndenge ni toza koyina tozoyina na pourquoi toza koyinela mpona nini parce que tokozala biso éternité éternité appartient à Dieu tozalaka motema malamu soki moninga aleki oloba aleki neti ngambo napesaka ye respect na age akoza aleki na ngai mais na respectaka ye parce que makambo oyo asali ya kobimisa bato ngai na bimisi bato te ye napesaka ye respect parce que ntango namoni ke aza mwana aza leki na ngai mais ntango tovandaka ne bonalobi te sala mosala oyo ebongi na yo il faut toyebaka kondima bato vraiment soki tozondima te ata nzambe akopunir biso mwa maloba moke ya suka mpona bato balingaka bino elingi tozala bino kaka douceur mpo bato na bino balandi bayoki nzimbi teke balobeki bango maboko. Voilà, merci beaucoup. Essentiel les acquis en Nouvelle-Angwana, mais ce que moi j'ai compris, Batapoto, site internet wana, donc ce que moi j'ai compris ça, mbongo oyo ya koyede bato eza mbongo ya poche na ye. Donc bopesa biso mbongo. Moni politique à ça là, il y a un numéro ya bato te po ya lia ka mbongo. Et puis ka mbongo c'est pas bien. Tant on tosuma et on s'en bien. On a yaki vraiment pour déjà on a les acquis importants on va dire dans le bien en face la tuni nana sali on ni no finanga. Merci beaucoup na bande bonyo so benginga oyibisinga ki gérer comme tox la fingio. Et
puis boyebi makila na nga ndenge ezalaka so nayebo c'est parce que bino apaiser nga et puis na tantine na biso es merci beaucoup na NG Sukari Adricha motomètre be bazibe balikofi na nga na bomba na mokongo merci ngai maloba na ngaka ezaka keno bafani nanga merci beaucoup bolakisi vraiment amour mpo balamusinga na 6 heures balamusinga na 6 heures bamusinga olela mwana bato tomona kolobaka te kande boyebi wana nalobaka te je suis bien indiqué donc bolimbisa bango mpona ngai bolimbisa bango eza selon baéducation na bango donc sere na biso wana alakisi éducation na ye nde aloba ata mosusu akola na famille na ndimi te soki makolaki na famille abongo alinga balufinga bato na batele te nga nalakisi yango na kola aza na famille ya bien yango moni na garde toujours silence napesi toujours lokumu mpa nzambe lobanga nasala baeffort donc merci beaucoup napesi bafane nanga merci beaucoup na tantine nanga monique ya belgique momo oyo aconseillaki nga vraimen ebele bisinga mwana nanga kofinga te mosusu kofingi okokisa famille na biso soni yango nomoni toujours na garde soki nakokanga mambo nesi boye nazali kukume mpona nde naloba te nazala so nalobi manusu ye mposo nakutanaki nde bona ningai nabeta ye kobeta te mpona violence te mpo mabe pesaka mbote mpo déjà namoni balarme merci beaucoup napesi mbote na bafani na ngai nyonso tenge nayebi nafongoli site na ye moko donc nde eza eza ya koyinda bafani na ngai surtout nayebi ke place ngai naza a mpe nazali naki no stress mpe nazali donc bosabone ebele nayebi ke bozala deside bomona baémission na bino nyonso surtout bolingaka oyo biso babolo eza te keno toki oluka motu te oyo nga deja donc kata no nga mona oda nasungaka ebo soki nasengi bino eke bosunga donc seke donc kande nalobi bongo merci beaucoup nalingi bino mingi merci beaucoup mpo bosalanga toujours nazala na bolinga bino bakombata vraimen nasati bakombata basiliki babengi babi mwana na biso tania kande quand tosepela nokala na bafavori na oyo na miso no minene wana elalalalala wana bafingi yango merci beaucoup nalingi bino mingi ok bandeko balandi tokomi na biso na suka boyoki vraiment toloba nini baoyo tooffense bino vraiment tolobi kaka bolimbisa mpe toseli bango kaka bolimbisi po ete ezali bongo nzambe alimbisa bango kasi naloba nini po ete tokomi na suka lokola tokomi na suka nabosani bose bosana featuring wana jamina bosana mais napesa nano bayebanga mbote donc eza na basi mibale en tout cas soki oza 3e okoko basi wana mibale moko ali États-Unis Chantal Ayao mama mapasa mwana mwasi nafungolaka monoko makambo ebebi te sasa abimi la mienne queen mwasi bakoka ngai na South Africa vraiment nalobaka bemission nanga nakobosa bino bana South Africa te mpo eza mabele ades bisika uti bisika alalaka bisika alamukaka bana Pretoria longonia na bino nanga mwasi yaki mama na mervedi décembre ya mboti bana ya Yoville bana ya Cape Town bana mbongo ebele egilo mpinga yayo yango wana bino nyonso bana Chobo boyebi bisika na tiaka moto na vive santerre na immeuble moko ya kitoko te yo bosi yo mpena bwako na bona yango bwako mpo shono benga yango lobema mabe mpe nayebisi bino bokende baplace ya kitoko ezali bana yo vino sikolingo te yo kutu na bona nga kotala nalobi Olga Lumpinga mumela na princesse Batoto Lido pasteur Didio Lumpinga lokumu ezonga yayo bana kin service express boss kende kuna ebele bande kona lo banene na suka na ngo shali biso sama nkeko na simba bango bon to pesa boss de nombo tete le boss des boss Roger Kosama boss Roger Kosama yo ozala kwa yete kitoko ebele kikedi na pesi yo mbote ebele pour bakete na pesi yo mbote ebele azosala makambo ya kitoko rénover kikedi ye penza azana ye gouverneur bye